Na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santu ezali ngai président ya Kaki Mwanda. Musala to sali na banza bosepeli nango. Pe bao pe basepeli nango te to kozala pe na posa ba suggestion na bino. Nde vraiment to zali na besoin ya soutien na bino makasi prochainement na finance, na instrument et puis na ba conseil na bino ke place bo tambola ki bo sala ki bo boba ki sa oyo. Pour remercier, te remercier d'abord Yeme Nzambe Abanzambe, Papa Simo Kimbangu Kiangani. Te remercier ma conseiller direct, Papa Mbenza Kiangani, na Papa José Diangenda. Puis remerciement à Biso et Kei, naba membre ou ba soutenir Biso pour Moussala ou et comme na Bisika Bino Bozali. Tozali naba membre Bele Toko Kako Tanga Bangote. Bazana Koreki, bazana dirigeant, bazana Jejeki, bazana pied gauche, bazana Faki, bino nyon so boy voyebi ki bo pesaki ata 100 francs na bino, merci na biso et ya epai na bino. Sans oublier Studio Amigo Camps, oyo azui biso na milili, ti na bason, nzambe apambola yo, abakisila yo, pe osunga pe baninga mususu. Na banza, merci na biso. Yango wana tupesi na bino nyonso. Mais pour na numéro, bao bazana posa ba contacter biso pour na moi eloko. Numéro na biso ezali 089-61-22-703. Vodacom 081-058-76-07. To répéter 089-61-22-703. Vodacom 081-058-76-07. Merci.